nyonso ya basi pe bandeko nyonso ya mibali bandeko o bofandi liboso ya ba TV na bino peut-être zolanda ngai na kati ya salon na yo peut-être zolanda ngai na kati ya chambre peut-être zolanda ngai na boutique peut-être zolanda ngai na kati ya musala na yo peut-être na hôpital peut-être na kati na église na bureau na yo tika ete nzambe o abengami Jésus-Christ de Nazareth nzambe apôtre Jures le pana matuta apambola bandeko nyonso esika ezwami bino ma soeur mon frère soko moningali liboso ya betando na yo outi kolanda émission outi kolanda ba prédication outi kolanda ba publicité outi kolanda ba musique mais maintenant ezali ngonga oyo nzambe abendi ngai na ndaku na yo to bisiko zali na nzela ya TV nazana solution liboso ya problème na yo nazana réponse moko liboso ya mituna na yo nazana victoire moko liboso ya bitumba na yo eza na ba situation moko zoleka ezuyo ba jour situation zo changer te ezuyo ba semaine situation zo changer te ezuyo ba mois situation zo changer te ezuyo même ba année situation no ezo changer te yango zambe ya lola o bengami Jésus Christ de Nazareth nzambe apôtre Jures le pana matuta apesinga eyano na ya koyebisa yo message nini tozolobela na mois o tozali mois de novembre oyo ezali la marmite de la sorcellerie, la marmite de la sorcellerie familiale nzungu ya kindoki yama bota eloko ya liboso nzungu ya kindoki ya mabota eza nini la marmite de la sorcellerie familiale elingi koloba nini parce que avant obima na nzungu ya kindoki eloko ya liboso il faut comprendre qu'elle veut dire la marmite de la sorcellerie familiale. C'est un objet familial sorcellerie qui emprisonne toute la famille. Ezali eloko moko ya kindoki ya libota oyo kanga batu nyonso bakobotama na kati ya famille wana. Yaya tosaba africain chaque famille ezali na nzungu na yango ya kindoki famille na bino ndongo zotalanga libota na bino eza na nzungu moko ya kindoki peut-être eza na Kinshasa peut-être eza na village peut-être ezali na étranger ma soeur nazoyebisa yo ete soki na kati ya famille nzungu ya kindoki ezali ekoemprisonner famille mobimba botanga te bokozala na kati ya prison bozala mwasi to mobali bobotama basi na famille bokozala emprisonné bobotama mibali na kati ya famille na bokozala emprisonné botanga te bokozala emprisonné bosambela te bokozala emprisonné bozala na musala to bozala na musala te bokozala emprisonné parce que nzungu ya kindoki wana ebotama avant yo botama ebotama avant yo tanga ebotama avant yo yamba Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur ebotama avant yo bala avant zo musala avant yo voyager c'est-à-dire c'est le supérieur qui bénit inférieur c'est le supérieur qui dirige inférieur parce que pour olongwana kati nzungu wa kindoki wana il faut se reconnaître que la famille oyo nzungu wa kindoki ezali il faut ngana telema malgré nga David nazali inférieur ya Goliath mais il faut na sa la face soka obomanga bominga soki nga na koboma nga na kozwa gloire na kozwa place na ye Esther alobi ete malgré na zana ndako libala mais ba pekisi nga na mona mokonzi lelo na kokota mokonzi na kokuta na mokonzi na kobuka loi oyo soki na kokufa ma c'est mon frère libota na bino eza na nzungu moko ya kindoki oto bengi objet familial qui emprisonne toute personne qui naîtra dans cette famille. Ngai ndeko ozolanda ngai. Ndoko somona nga na TV lemsu mbala noa liboso. Omona nga na TV na yo. Lemsu ezali mbala noa liboso ya olandaka nga souvent na TV peut-être benga to benga ngai te. Peut-être okutana to okutana nga te. Peut-être osambela na église ya dimension na msupe na no sambela te. Ngai ndeko nozo bisayo nazali déjà victime na marmite de la sorcellerie. Mateya onga na oteya yo eza mateya onzamba kangolanga na botama na famille oyo ezaki na nzungu ya kindoki nzungu ya kindoki na ekangaki famille na biso nyonso na kati ya famille boko tanga ba classe mais bo aussi sa ba classe te
Boko soit basi, mais boko ba la basi wana te. Boko soit mibali wana boko ba la binote. Boko bota, mais na katanda kwa libala te. Boko mata mituka ya batu, mais boko tika la kusoma mituka te. Boko futela, mais boko tika la kusomba lopangu te. Boko kene ko compagnie batu, misusu na aéroport pour va voyager, mais bino boko mata avion te pe boko voyager te. Boko sambela, mais boko soit eyano ya nzambe te. Oko soit vie de prier, mais okene musika te. Ma sœur ezali famille onga na botami na yango. Na kota 120 jours ya mabondeli. Nazo liate, nazo melate, nazo sokolate, nazo brossete. Na lala na éponge te na sima pendant 120 jours. Musika ya cité nazo lala. Nzambe na mawana ye ayeko talisa ngai alubi mosali na ngai famille obotami boza na eloko eza na famille na tuni nzambe na kati ya vision eloko ni nango eza na kati ya famille na biso ekangi biso malgré ba effort tozosala na ba classe mais tokoma na suka te tosimba diplôme te malgré ba effort tozosala kozwa mwasi mais tobala bango te kozwa mobali mibala ngo babala bandeko na biso basi te tozosala effort mais effort na biso ezosala kola mo pepe nzambe sanini nzamba ekoyebisanga ke na libota na bino parce que na loba côté ni kota maman ni kota papa na loba te parce qu'il y a beaucoup de gens qui me regardent na kata libota na bino bozana nzungu nzambe ekotalisanga nzungu ya ma famille ezotoka na kata nzungu ya ma famille ezotoka nzambe meminga pusi nga peme na nzungu natala na nzungu namoni biso nyonso namoni bandeko na nga mibali bango na kati namoni bandeko na nga ya basi na kati namoni mama na nga na kati namoni papa na nga na kati nzambe ekoyebisanga balo bima na kata nzungu wana na mimoni ndenge na simbi nzungu na sote na bimi na kata nzungu nzambe ekoyebisanga ke na bikisi yo nde na bikisi yo kende bikisa bandeko batikali pe bikisa nation ma sœur mon frère Moutozo loba marmite de la sorcellerie na tango na théologie na landi pasteur mon na radio to na TV aote yango na copier te ezali mate ya oyo na kangola mana yango c'est-à-dire na une expérience na yango nazali na vision na yango pe nazali na lolengeni na salisaka batu po na yango mase na bimi lena yako bima zamba bi yondo mutaliboso zo a témoignage na yako tanga classe nde na loba nazana deux titres ya licence nazali licencié na comptabilité na IEC nazali na minute on na zolo babo nazali na G3 na économie soir c'est-à-dire en ezo ya bazo kolenga na titre ya gradué pe na continuer pour na licencié na comptabilité licencié na économie na mboka na biso diplôme ekotaka te na famille mais nga na kotisi ba titre académique na famille na biso okoluka musala okozwa te mais lokola nzambe akangolaki ngai naye kozwa musala comme directeur na entreprise moko ya munene na mboka na biso ya Congo ya misatu na famille na biso okozwa mwasi me robala ete okozwa mobala robala ete naye kobala officiellement na pesi dot na sali mariage civil na sali mariage religieux okobota libanda me na katite me nga na boti na katanda kwa libala okotika baninga ba voyager me yo voyager te me nga na komi na aéroport ya Njili na mati avion international okotika la kofutela me ngai na futela me na ko somba lopangu comme propriétaire okomata ba mituka ya bato ke zando gambela me ngai na kota siko oya ngamoko c'est-à-dire que na kata famille tozaki na marmite de la sorcellerie ou est emprisonné kibiso toko sala be fort mais to koma nango na sukate à travers kobima na ngai na ko bimisa tous les familles na ngai ba bimi pe batu nyos
Oh, bazo la message oyo, il y a la marmite de la sorcellerie, bazo pika, bazo kangulama. Yango bo mona na kati ya bilili. Bozo mona wana ezali kati église, ndenge ba milimu ezo kende. Ndenge bazo kangulama. Ngana salela kamai. Na itizaka mai. Na sambelaka batu na mai. Ma soeur, mon frère, tala makamu Nzambe asalelinga na bomoi. Naza témoignage valable sur la marmite de la sorcellerie familiale. Motuna nange sali na kata libota na bino nzungu nini ya kindoki o eretena bonheur na bino. Bino nyonso to boko sala ba effort mo bo tendre bonheur ezate boko za toujours na kata misère. Nzungu nini ya kindoki eretena ba santé na bino. Boko lia boko sala nyonso santé fongwa makate toujours malade toujours kokonda. Nzungu nini ya kindoki oyo eretena makobota na bino. Oko luka ndenge nini ozwazemi te. Oboto bota te. Mwana lela te. Osali nini. Eloko wa famille. Eloko wa famille. Nzungu wa famille. Ya kindoki ekangi mabala. Boko sana mibali. Me mibali wana bako honore binote. Boko swa basi. Me boko kinoko honore basi wana te. Oko luka voyage. Esana ndeko moko. Ya mwasi avani na njili. Ndeko wana botaki. Na garçon moko aza na Canada. Garçon na ke Canada 8 ans. Asali ba démarche pour ndeko a mwasi. Na mwana ne ba rejoindre na Canada. Ndeko asali passeport. Azui visa. Bobenga sikote s'il vous plaît. Benga nga prémission. Ma soeur, mon frère. Ndeko azui passeport. Azui visa. Asomi billet. A commis na aéroport. Asali ba go passe. Ba formalité nyons. DG melekisi. Ba contrôler ye. Ako makaka na escalier pour kota na avion. Na escalier. Yena mwana. Basali crise. Yena mwana basali crise. Ko wuta na escalier. Tina se ba kwe pou. Bazoka na mitu. Crise. Ake kola muka na mama yemo. Avion ki. 5 ans passés avec Okutana, na Moussel Nzambe, apôtre Jires de Panamatout. Les Okutana na biso, bilo boko kende libosota. Yoko matavion na famille na bilo bozana nzungu wa kindoki o ebengami léopard. Léopard ne akangi bino bozana totem ya léopard. Léopard ne alingi teke bino bo progresser. Na lande la sœur, na bizambe Jésus Christ. Nzamba apôtre Jires loba soko kangolanga na nzungu ya kindoki te. Yaya omoni mutu oyo awuti na domaine moko boye akoyeba ndeni na kosalisa mutu na domaine tel parce que abika na domaine wana ngana bika na domaine ya marmite de la sorcellerie babiloko ya famille na bika na yango obi mutu abiki na sida akoza na expérience. Mutu abiki na domaine moko bo akokoma na expérience na domaine o abikeli. Yo nzamba benga na domaine nini? Pe yo za victime na domaine ngana za victime ya nzungu ya kindoki libota. Na wuti na kati na bimi pe nzamba sali bikamwa na libota na nga. Na lingi pe te nzamba sali bikamwa ya famille na yo. Ndeko na mwasi to landela ye. To landela nzungu ya famille na bango ezalaki léopard. To déraciner ye de tozolo babosera comme na Canada na mwana na ye na minute wa boti bana mapasa azasu na zemi. Tu vois Dieu est comme ça. Les mususu ndo za wana oluka bonheur ozwa bonheur ndeni nzungu akindoke telemelio oluka santé ozwa santé ndeni nzungu akindoke ya famille na bino etelemeli santé na oluka libala ozwa libala ndeni nzungu akindoke ya famille na bino etelemeli libala oluka musala ozwa musala ndeni nzungu akindoke etelemeli bino oluka classe ozwa classe te diplôme te nzungu akindoke etelemeli oluka voyage kindoke ezali tsuku akindoke ezali. Ma soeur, mon frère, tu as dans 5 catégories ya marmite de la sorcellerie. Parce que avant de la délivrer dans la sorcellerie, dans la marmite de la sorcellerie, nous avons kindoki, la sorcellerie, il faut pas la catégorie. Tu as dans 5 catégories ya marmite de la sorcellerie. 1. La marmite de la sorcellerie conscient.
o mutu ye moka yebi ke na famille na biso toza na nzungu ya kindoki, na famille na biso toza na kodia, na famille na biso toza na léopard, na famille na biso toza na ba bête, na famille na biso toza na ba loiseau, na famille na biso toza na ba nzete, na famille na biso toza na ba esprit, toza na ba bilima, toza na ba sirène, na famille na biso toza na ba nyoka, toza na ba nguma. Wana mutu ye moka yebi nesinga na yebaki ke famille na biso toza na marmite de la sorcellerie. Parce que poto bonga il faut te koisa, il faut David mora tellement à sa la face contre Goliath, tu vois, qui marmite de la sorcellerie, na celle qui face nzamba kangolinga na libota langa. Toke na peuple ya Jéricho, na 2 Rois chapitre 2 le verset 19. Peuple de Jéricho kuna Bible sur le belabiso nini, peuple de Jéricho ba yebaki marmite de la sorcellerie na bango za ki souks. Prophète Élisée a outi bitambola na ye à côté na ville à Jéricho. Peuple à Jéricho ba yambi prophète, ba bi prophète. Mboka na biso esa nango malam. Famille na biso esa nango malam. Basa ya famille na biso baza bien. Mi ba la famille na biso baza bien. Mais to kufaka pestérilité esa na mboka na biso. Ezo wuta na nzela ya suks. Ya et si quand Zungwa Kindoke Zali bokomona liwa parce que Jéricho balobi nini souks na biso ya famille nzungu na biso ya famille esenga makila tala na kata famille na bino chaque 11e mois il faut bokunda. Alléluia. Chaque 11e mois il faut bolela. Chaque 11e mois il faut matanga. Chaque 11e mois il faut avortement seulement. Chaque 11e mois, chaque 12e mois, il y a 11e mois, 12e mois, na famille na bine zalaka badei na badei. Ba le prophète Élisée que na Jéricho awa, souks na biso, nzungu na biso ya Jéricho awa e kanga mabota. Ba fi na biso ya Jéricho, basi kitoko ya Jéricho na biso, basi nyonso ya kitoko ya famille na biso, ba kena mabala ba zwaka zemite ba botaka te. Mibali na biso ya Jéricho awa, mibali kitoko bambinga. Mais ba pesa basi zemite, baza na ba faiblesse sexuelle, baza na ba éjaculation précoce. Baza na ba hémorroïde interne et externe. Prophète alobi na bango la kisanga esika nzungu kindoke ezali. Ma sœur, mon frère, ezana batu bo landanga, magoza pasteur, magoza serviteur de Dieu. Oyebi ke na famille na bino, boza na nzungu kindoke, boza na lokomoro ya famille et bloquer famille mobimba et emprisonner famille mobimba. Ya kutana mutaza na domaine wana. Apôtre Jires le pana matuta. Non, pe sa adresse nanga numéro. Na si sa message. Ba o ba yebi déjà numéro na ba o benga déjà ndako ko mulunge TV moko mais ba to Hollanda ngo ebele TV moko mais tala ba tune ba Hollanda ya na lekaka même chaîne aux Hollandanga lobi la nanga na même chaîne na même heure lobi la nanga na même chaîne na même heure. Ma soeur, mon frère, peuple de Jéricho balobi ke na mboka na biso na 2 Rois chapitre 2 le verset 19 na mboka na biso toza na nzungu ya kindoki toza na suksi moko ebenga nzungu ya kindoki ebe maliwa pe me masterité na famille na biso to rumelaka te to tendraka 50 ans te to tendraka 60 ans te to tendraka 70 ans te to tendraka 80 ans te to kufaka na biso kaka. Na mboka na biso Jéricho nzungu na biso ya kindoki ekanga mabota atoke libala te okuta na mobile na faux date na mauvais na bon date tout ozwa zemité bana biso 4 personnes na famille na bino babota raté 4 hommes na famille na bino babota raté. Ma sœur, mon frère, nzungu wa kindoki ma sœur là on peut s'adresse nanga ata couré que ya la nanga lobi la même chaîne. Je vois déjà le numéro dans la bande de crâne avant de prononcer. Deuxième catégorie, il y a marmite de la sorcellerie. C'est la marmite de la sorcellerie inconscient. Oh, mon toit évité que la famille n'a biso, tous allez dans zunga kindo. Ne so la nanga. Osa na kati ignorance. Mon peuple peut marque de connaissance. Oso yebate que la famille n'a biso bosa na zunga kindo. Oso yebate que bisika oké baki ko fiancé yo. Kuna pe bazana nzunga kindoki ozoye bateke na famille ya mobali o abotisa yo na famille ya mwaso ke no obotisa bazana nzunga kindoki ozoye bateke na famille babala yo mobali apesa ko mbongo wana mobali apesa o dot ke na famille ba pe bazana nzunga kindoki
Oza la kati ya ignorance na yo ezaki lokola Gédéon na Juge chapitre 6 le verset 15 tina 25 okuta Gédéon o babengi Gédéon juge azaki troisième juge à Israël. Gédéon ayebaki teke na famille na bango baza na nzungu ya kindoki lokola yo ozo yeba teke na famille na bino baza na nzungu ya kindoki ozo sambela ka na matamangenge luzizi le tendance badara na changer d'église na kende bo na songa bo na kina ba hôpital na tanga na sala bo ozo yeba teke na famille na bino bato babongaka te ozo yeba teke na famille na bino nzungu ya kindoki ezali eza lokola Gédéon ayebaki teke na famille na bango baza na nzungu ya kindoki. Nzamba ekosunga Gédéon na Juge chapitre 6 le verset 24 à 25. Nzamba ekosunga Gédéon abi Gédéon mon fils soki ba pauvreté bomona na famille bokaukoso mona na famille boza na nzungu moko ya kindoki ebengami hôtel na kata chambre papa na teno ko renvexer Gédéon a côté mon la famille de tous na nzungu la famille de kanga bonheur na biso a renvexer c'est-à-dire na libota ya ba Gédéon libota ya ba juge Gédéon magistrat Gédéon procureur Gédéon bazaki na nzungu ya kindoki o ba benyango hôtel et kangaki bonheur ya famille ndeno loba boy tala libota ya bino bola mwezata obala te misère osala te misère osambela te misère otanga te misère osala chrétien te misère o voyager te misère. Nzamba salinga mongolu moko ya muke que par mois na matarata avion par mois na voyageaka na tala rappel église hors Congo ndenge ezotambola ya non et ça la bato mususu osati ke musel ensemble azo te ya liloba ensemble michope so ningana azo prier mutoke zo tanga a prophétiser correctement mais avancement ça te alléluia. Ma soeur mon frère Gédéon ayebaki te ke famille na ye eza na nzungu ya kindoki ndongo yo pozo landanga oyebi te ke na famille na bino eza na nzungu ya kindoki soki na libota nzungu ya kindoki ezali ememaka pauvreté bokauki na famille pauvreté ona et occupé te c'est-à-dire osala toza na kata pauvreté obala toza na pauvreté okoma pasteur toza na pauvreté voyager te pauvreté dominer famille c'est la marmite de la sorcellerie. Et ça lit apôtre J'irai le pas dans tout tard nous avons fait ça sur l'adresse nanga na suis papier na opesa adresse ya tozali na séminaire ya munene na mois de novembre oyo tozali na séminaire munene na mois de novembre oyo séminaire oyo tozali na mois de novembre ezobanda lundi ya le 8 novembre ezobanda de 15h à 20h tosengi na mwana ensemble yaka na marmite nzungu moko ya muke somba nzungu moko ya sika kozwa nzungu akala te somba nzungu moko ya sika na wenze na bino osomi nzungu moko ya muke vraiment ya muke ya munene te ya muke okokota na saki na yo oye na yango je dois faire ndenge nzamba loba na nga ndenge nzamba bikisanga na nzungu ya kindoki ndenge pe nga na kosala po bino pe bobika la famille osomi nzungu no ya muke nzungu wana okosomba okoya na mokolo nini lundi ya le 8 novembre de 15h à 20h. Mardi, il y a le 9 novembre de 15h à 20h, mercredi, il y a le 10 novembre de 15h à 20h, jeudi, il y a le 11 novembre de 15h à 20h, vendredi, il y a le 12 novembre de 15h à 20h, samedi, il y a le 13 novembre, 6h à 10h. N'a pas quoi 6h à 10h, il y a samedi, il y a le 13 novembre. Dimanche,
il y a le 14 novembre de 5h à 12h wana mema nzungu na famille na o mobimba. Kobanda lundi il y a le 8, mardi il y a le 9, mercredi il y a le 10, jeudi il y a le 11 et vendredi il y a le 12. Toko ça la prière de 15h à 20h. Samedi il y a le 13 novembre. Toko ça la na tongo de 6h à 10h. Mais dimanche il y a le 14 novembre de 5h à 12h wana siko yaka koya yo mokote siko memi bana nyonso parce que dimanche wana za moy le aussi si okozo ngana bana na yo dimanche wana ya de 5h à 12h o memi nzungu na yo na bana na yo nyonso ba numéro na nga ya téléphone non utiliser des réseaux non utiliser RTL non utiliser Africell. Numéro nanga ya RTL ezali numéro 09 94 10 13 94 09 94 10 13 94 na bandeli encore 09 94 10 13 94 ya Africell ezali 090 303 4 711 090 303 4 711 090 303 4 711 et ça va numéro nanga nazo le kanango yango wana mais nazo pesa bana nzambe adresse to vandi na commune ya Njili to vandi comment commune ya Njili quartier 7 avenue commerciale numéro 195. Na kosenga na président Sey azola kisabatu ndenge balabala ezali na parkante nanga na balabala na kati église pour la ozoya ndongo mona image ndenge oza na référence na bandeli tovandi na commune Njili quartier 7 avenue commerciale numéro 195. Référence à malam immeuble scellé au moment na TV immeuble scellé wana soko comme na immeuble scellé tuni apôtre Jires Lepana Matut apôtre Jires Lepana Matut oye okozwa kaka mutuka ya Sainte Thérèse okozwa ngo na rond-point ngaba na ba mituka Sainte Thérèse ezebele rond-point Gambela ba mituka Sainte Thérèse ezebele rond-point ngaba Victoire Bamituka Sainte Thérèse ezebele au Mathieu poni entre bare wana soit ta reine abino Mathieu Sainte Thérèse ba kotu son na prince Kimbuta te mais na premier prince parce que ba bon c'est déjà makadam premier prince wana koti otuni karbo kitsanga na immeuble scellé et pas apôtre Jires le pas na matut soko mwana ba kokoti sayo mais benga toko yambayo mais soko moni numéro nanga elekité yeba ki na sana retraite nazana nga muta vérité nazana retraite mais ekobanda koleka à partir ya samedi ya le 6 kobanda ba 9h numéro nanga bani koleka dimanche ya le 7 numéro leki semaine wana nyonso ya semaine ya séminaire ba numéro nanga ekozala opérationnel. Amen. Nzambe ya lola o abengami Jésus-Christ de Nazareth nzambe ya apôtre Jires le pana matuta apambola yo ndekolanda kinga apambola famille bolanda kinga apambola couple o bolanda kinga partager na ndeko za pembe na yo émission oyo ekozala malam landanga lobby na même heure na même chaîne oyebinga to yebinga ite osambela nanga na no sambela nanga te obenganga to na obenganga te okomelanga na no okomelanga te na seng na bino boya na séminaire il y a 7 jours to panza banzungu oya kinoki parce que ngamoko naza témoin vivant na ba marmite de la sorcellerie. Merci, ciao.